Indi Indi Stella Zubabela, Stella Zubabela ozawa pi ma chérie, Stella Zubabela ozawa pi mon déco, ozawa pi Indi Gigi Matou et Indi Mama Christiane de mon cœur et Indi Lafayette. Nzora nde minou pe ma finge soa kayo. Te bo felicitara Didi. Azana cœur à ma casse, elle a un cœur dur. Eh, Déborah Zahiro de mon cœur, maman blanche, tu es où, maman blanche de mon cœur? Eh, Nor Kivu, Boza Wapi, Minoua Bibi Selibiso passeport, maman Christiane, Maria la Lyon de Prix Canada, tu es où? Jennifer Panzu, Boza Wapi Bandeko, Minoua Bibi si passeport, Minou, yopi ma finge suyo. Ma finge suyo, Minou, tango yo luka ki komba, ifalo sili sango, yo ebi ke ozano makasi te, ozano na motema ko siporte te, ozano na motema lokola ya didiston te, oaki ko luka ger pokwa, yo linga ki nini, rezo sosyo ba kote la yo, yo moni bata rezo sosyo ba haba zoba, tolo ba mikonyo su bata la abiso bazara ba zoba te, mo bato bata la abiso bazara ba zoba te, bazara bato mayele ya ya biso er mo tout ça la ba analyse na ko bunga er mo pe na ba bordir me bango ba lande la kabiso pe na mo par mo o mote nga na zo ba professeur ba français awawa parce que bango de bata mayele bata la ranga it bango de bata mayele bata la ranga o mote ke ba ka corriger nga na ba français e mino soko ibi ko sana mote ma plastique ko luka problème pourquoi o linga ki nini o se victimiser mama mino e Yoza inongonanga yaya, boni koki ma princesse de 40 bo yaya. La princesse de 40 yaya ngana yo bo, ngana yo molongo minu, ngana yo molongo la yaya. Hein? Yoza la princesse de 40 bisona yo karatoza dans les 40. Minu ngasona za mukona yo, lobaka ba 2 à 3 ans. Yo koza na 40, ngana na 43, 44, 45. Toke ka ba jimorote yaya. De 40 à 50 yaya, de 40 à 49 ans. De 40 à 49 ans, inongo moko, minu boni ko kata a jangunda bo yaya. Minu, yo botama na kinsaso, botama na potote. O botama na kinsaso, botama na potote. Boni ko kosa batu ko kata pena a jangunda bo yi. Minu 36 ans, te, o longo li 10 ans. Yo pena o kata 10 ans, minu. Ataba kata ka a jangunda ngo, tina 10 yaya. Minu 36 ans, o alo kutama kasi yaya. Hein? On luka ki guerre te. La guerre sera longue et populaire yaya. Yoko kangabisaka to la biso passeport yaya. Il faut assimer loko yo luka ki parce que Didiston tanga sala ki ba story na ye, ataki kombo na yote. Didiston asa mesa na ma finga parce que za star. Didiston asa mannequin, asa star, il faut ba finga ra ye pour abazo sala publicité musala na ye. Yo siko ba ko finga yo pour publicité ni ba osale pa na yo yaya. Yo zo défendre mboka te. Mutazo défendre pays drapeau yewana mutazo défendre africain yewana botele na mayoda be minu yo mayoda be o didisto na lati est-ce que yo kokola tango yaya zote se lembite minu yo kokakola tango mayoda be mayoda be mayoda boy mayoda be o po simba nzoto o ezaka dans les 20 quelques yaya dans les 20 quelques ba biso de to sumbi bana yaya Tosi to sumbi bana toa ba mama liko nango ba 40 yaya minu. Kokima aj noto kata ngunda te yaya ao lekate. Minu ofungola ki gere. Yaya olansa ki minduki ye sine. Sine kokima te yaya. Kokima te. Po yoto kimi to ozongi sayo. Siko lelo elipso pase polo bo yanani. Hey minu. Yela biso karti d'identite ya Congo ya maternite misuko bote la minu. Kwa na pase porte. Mon nga pe na passeport nga na kita age pour ton information mon na passeport nga na cha pe ka ba 30 na ndambo minu biso ba ta 40 net ozo kimba na ba 30 na ndambo minu nga siko na passeport nga na cha 39 minu liko na to sai deni siko 39 ya passeport nga esa age nga te minu pour ton information mon 39 ya te 39 atana otala ngona bien minu Omo na passeport na na kata pe aji yanga na banda okate la ngona Kinshasa. Na banda ko kata aji na ngana komino potote na kata ngona Kinshasa na passeport. Minu, yela biso pe na karta maternito ba bote la yo ya ya. Boni lo kuta boy.
boni lo kuta bosa mama o kobota didistone ya yanganda yo peto ba mama ya didistone fo accepté ya ya il faut accepter oh yo sa ya didistone yo sa mama na yo sa koko yo minu o luki ko lance guerre na mona muke siko yo ki manin yo linga ki réseaux sociaux mo baba lapide mo na ba finga mo na à l'occasion de rien patu batala biso bazoas bazo bate ba landeli pedeli kabu bande bande kiti na suka talaka bato ba kotela ko ne baba luke lo yaya bato ba kotela ko baba luke lo ko ko sa acheter minu ko le late ko le late ko ko sa acheter même ata 36 ans o 36 ans pe okwa ki ka yangundo o bwa ki ngoka yangunda oyo minu ade mu kolo o bote nga la 39 ans na boka na ngunda meza mama na mo sa libala bientôt là aussi c'est le mariage minu hein liko na ngona za ngolo mi dete na kata age na kinsa 39 ans na 39 ans na kata na passeport na nga na ngono chelo age minu 39 ans ce qu'on est na kata a jona 39 ans hein minou na 39 ans na kata liko nango femme mariée liko nango mama ya bana liko nango lopete na mosapi minou solo mona lopete na mosapi kala mingi te minou wani ko tula ndi mutezo sala yo ko tula wana ce qu'on va faire ça ni na za mukolo te nga di distance to e kara 11 ans o luvuni lo kuta yo na village e rosa na bana 5 yo na village e rosa na bana 10 ya ya hein? Yo na village o boti e belé, anko bino ba rasa ba hypocrite. A ba rasa ba hypocrite lokwa mo na msala lo boye ba kara, eza ka tatami. A pa wana boye lo ko msubo e ba raté. Yaya jalouse. Yaya jalouse. Moté mama be na succès di distone. O koma di distone tata mo kile bandela mi yaya. Po koma di distone fo bota magana libu mo alido. Siko yo ba rasa no libu mo alido o bota mate yaya. Yo na rasa na yo nzamba ye biote na libu mo alido o bota mate. Hein? Okina ko tile biso manekin na biso kitoko so na biso ba maoda be e di disto na maoda be o na zo e bate maoda be o na benga ngo ni na benga ngo bodi o ete maoda be o nga lokota ka jeep na sera ke na ngo pe fetiti minu o suko ba 11 na ote o moni mayo o di disto na lati na ko tile ngota mo jean mo akano ya ya anko nga pena lingana nga sexy na ke na ngo feti ya ya na fa na ngo pena nda kuna ole ka mu pepe sko minu oyo yo ba 11 na ote po yo atali bumbu o ko tika libanda te ya ya mpoitrine ni disto na bwa kibo o ko tika libanda te o ko kate ya parce que yo za hypocrite o ya na ba sambla mo bona réseaux sociaux po ini sa di disto bat ba linga yo sko so ini sa di disto li ko na ngol ngozo ani po ngo ko ma maneken te o ngo ko ma maneken te po li bumu sa de na banduta po sumba de abana osi obota margo bomba bana yaya. Eh? Libumweza na ya banduta. Tasko libuma didiston. Santashi yaya. Aboti na mta apresa libala. Tebotika didiston na focus na msala yaya. Didiston na kese na nubongo na libale kwa ya. Asa presete. So yoku tu mama karenkele kwa uzo tula. Ebongo kwa otinda kama mwona 25 bala yaya. Pwa ni mote mama. Bibolu kila minu kopi yaya. Bolu kila minu kopi ya libala. Liko na mwaza na komba olomide yaya. Yazo kufi la kaa komba olomide. Mwana muta azo tambo na komba olomide mazo tula. Stela onte. C'est la honte. Ozo tamora komba olomide me muto rochoka azate. Yaba ta di distone kate ba kota yo. Minu na parkour na yo yebi sabisono na ba leveni na yo. Tio zalaka na ba 25 ans. 20 ans, 22 ans, 23 ans. Yo penza, otre ko bimisa mutuni na malonga na vina yo. Didisto na zoye le bino tombola buaka ya ya. Esimbi tatiki. Pe batuni yo soba millionaire. Eh. Didisto na yaka na relation ne porte. Kite, le vena didisto mino roko tate ya ya. Oza na terre o te ya ya. O koma te. Eh? Tande mwa mwoso ya eko. Oza pe ya manipulatrice. Oza manipulatrice yo ko manipuler bato bise bato passeport. Passeport pede ko lengisa nani bakamnaolo babato baola da biso baibi ki makamnaolo bana ko sate ya solo bato nyoso tu bakata ba age. Nga na passeport na voa na zano na aku na poto te nani na free destin. Na free destin na se la document awa. Me na zana passeport kongole. Me na passeport kongole na kata age minu. Yo ko intimide nani na passeport. Oza vre identite note. Oza vre age na ote. Identite note ke kongole. Me age wane za age na oto okati ngunda, okati age na ngunda. Okati age na ngunda, mito, wamo te mama be, oligu kwa yako uko laksa batuke. Eh, age wame olo be elo kutia, naza mwana muke, yu wa mwana muke, elongino wane ze longi loko ya mwana musalati. Bilonge kangama bilongi makasi, yu elonge ya mwana musalati. Elonge ya mwana musalati, yu na mwana mwasi mwase inongo mogo, biso benga ngo inongo, na mboka na biso.
Eh, bosa generation moko inongo moko. Biso so tuna bino, ba inongo moko minu. Eh, toza inongo moko kwa intimide na passeport te. Posu na passeport nga pena ukangilo passeport nanga. Na ukangilo passeport nanga, okumuna naza dale 30 yaya. Naza dale 30. Mesiko, na passeport 30. Menga mon vrai age nanga, naza dia dale 40. Boni ko kima age makasi bo yaya. Ko kima age makasi bo. Po ato kimi, oko mana di distante yaya. Devo alata mayo dabe. Minu, yela biso photo poste ya mayo dabe yaya. Po ato ndima age wana. Eh, pour ça, ma fille, je suis en train de faire 36 ans. Je suis en train de faire un distant. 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 Je suis en train de faire un soit disant, ceux qui passent les qui n'ont jamais qu'on jalousé. Boye banate, ceux qui sont réellement les qui n'ont yo, aux apena au lomide, au côté les ouate, au côté les ouate. Il faut l'ingayer, parce que sa faute n'a été oye à koutana na yote. Et sa faute à papa n'a bido poebe que sa fouille à kopola. Aboya kako sangisa yo na mannequin na ye, aboya kako sangisa na Naomi Campbell na ye, ou azaka rêve à Kofi. Le lope Didi Stone aza plus que Naomi Campbell lelo. Eh, Didi Stone aza ki lelo. Aza plus que ba Naomi Campbell yi na ki lelo. Parce que ba Naomi Campbell, baza ya kala. Asa la pe 16 na époque na yi. Mais lelo la, ata Naomi Campbell anviera Didi Stone. Apa ta Naomi Campbell, ata la ka Didi Stone. Parce que asa la ne émission ya papa na yi. Nenga lo baka rêve na yi za ke Didi Stone aza Naomi Campbell. Donc ton tota la Didi Stone, tota Naomi Campbell. Yo siko ba otalo na nini ba bengo miss univers o sala nango elogo te liko nango mama tombola ya batralala miss univers ya kombo na yo bimela miss wapi mwana mpoka mwana mpoka elle et moi ba yembela onzembo ressemble sa elle et moi exacte metala Kofi aloba Didi Stone c'est Kofi amie tango zota la Didi Stone c'est Kofi olomide amie kande papa ne aloba Didi Stone c'est la fille bénie de Dieu quand te zota Didi Stone c'est la fille bénie de Dieu Didi Stone greffe à Kofi azalo kwa Naomi Campbell Didi Stone lelo azo représenter Naomi Campbell ya kilelo siko yo miss univers esuka wapi liko nango basento na 14 boni minu mwana naona Didi Stone de baza yana leki boni mwana bota mwana naona na Didi Stone ba yana leki ya yo bota Didi Stone pasepo wana bomba ngo yaya makongole baba zobate bat batala biso baba zobate situ bino bata poto bo katara age ngakutuna na Afrique na okata age no c'est à dire ata 39 oso na kitiki na komi na poto na ko kata lisusu yaya kwa ko intimider biso na passeport yaya oza mukolo makiasi minu. Bomba pasepo yaya. Ilongezo funda. Nzote se bibi sisa. Makole se bibi sisa. Matine nanga ba video no na oye la yo. Nala kiso makolo na yo. Naya nga ikutu yo kati 36 ans. Nga ikutu 39 ans. Oso kompa na aji na kata. Me makolo nangeza misisa te. Minu makolo misisa makiasi. Yala tela ango baba. Na muskape wana ulata kipe na mwana kofiolo mide muskape. Muskape wana ulata ki minu. Yango yo ba vegla yo bendenge nini. Yo na mwana musala bo ute sika mwana na zamba oto bo uta normal. Plaso ba tu bazalaka. Eh? Na ki lelo jen fiyo ebo latate. Na ki lelo jen mama. Webi ko latate. Minu. Yo karape sonite na ki lelo. Na ki lelo. Oh, ma biso ma video to sala kana na ngana nda kuna na ka place o sala ko ko ite. Minu, nga so na zo bi ma na za ka world ya ya. Na za ka world. World makasi. Meto na fa na ngana nda ku ya ya. Na da ga lo sa te na oboka ma nena ligi na oboka ma na single, na oboka na robe, na oboka na polo, na oboka na tricot, na te kitamba na ngana butu. Minu, nga na bi ma de salite de bi ba wa na yo na bo sala te. On n'est pas les mêmes niveaux. Biso ba leve na biso ba leve na ba di distance ya ya. Eh, bisou ba leve ne bisou ba Didi Stone. Tika koko sa age. Tika koko sa age, bat bata la rabiso, baza bazo bate. Baza bazo bate, oza manipulatrice. Oye ko pelisa monto na réseaux sociaux. Siko lingo kimate. Ko kimate minu. Tika monto e pela, ya yo fo sipote ma finga. Poubelle ina bino zade Didi Stone. Bo beta kamaboko, bo melaba champagne, bo sepe la ratan, bat ma finga Didi Stone.
Mais Didiston a un cœur dur. Toi aussi, là, il fallait s'y porter. Yo, ko luka makamu na réseaux sociaux. Yo, ka disi ba tujo sutu ba osalaka pour yo. Pas tout le monde. Ba toa mayele ba na réseaux sociaux. Ba rota la bite ali kamdenge bandaki. Est-ce que Didiston a provoqué ki yo? Est-ce que Didiston a tanga ki kombo na yo? Est-ce que Didiston a lobe la ki sur papa na ye? Est-ce que Didiston a lobe la ki sur famille olomide? Hein? Kertien, attanga ba détail na bino. Te? Didiston peut parler aussi de son papa. Quel est ton problème? Hein? Yo lobe la papa na bino na denge na yo? Didiston par exemple a droit lobe la papa na ye na denge na ye? Ce n'est pas ton problème. Ce n'est pas ton problème. Hein? Sous ton rôle ba original olomide, c'est Didiston. Parce que yo, si le lo rempli le lo remonte la combo du disto, la combo bon lo midi. Donc c'est à dire silama, mino silama, silama. Hein? Mouta bénéficiaire à bon lo midi, c'est du disto. Parce que c'est elle qui fait la fierté de tous les lo midi, y compris la bino ni osoto. Bozo diembela, la succès du disto. Bozo diembela, la combo du disto. Le lo bo diembela sous la confite, beaucoup mo diembela de batayoka oye na matalana. Na TikTok baba tia otka ya ya Didiston. Nde loko luka ki yango wana. Menala le mafinga. Il faut supporter. Kwa na pa supporter ya ya. Assime la princesse de 40 ya ya. Il faut assime ton âge. Kwa la biso aja koupte ya ya. Po biso nyoso tu to koupa ya ya. Biso nyoso to kataba age. La famille bo eme bo partage. Comme d'habitude, au Kenya, dans l'émission, il a été ceux qui ne nous abonnent pas. Awa, na yolan balengo la télévision, t'es bon s'abonner massivement. En tout cas, la lingabino mingi, batunyo soto bolinganga ngapi la lingabino. S'il vous plaît, la famille, bon partage la émission, la biso, s'il te plaît, partagez partout, partout, partout. Batate à Didi Bazali, batonto à Didi Bazali, dans le monde entier, il faut partager. La lingabino mingi, bisous, bye bye.